Bonsoir, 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 bien-aimés. Nous sommes dans un rendez-vous très spécial ce soir. Nous vous avons lancé un message pour que nous puissions prier ensemble pour la RDC, notre RDC. Toi qui es pour ces 22 juillet plutôt, pour qu'ensemble nous puissions prier en faveur de notre pays. Ensemble nous puissions parler à notre Dieu. Dieu est celui qui écoute nos prières. Ndeko molingami, lelo ezali mokolo oyo nzambe aponaki. Nzambe alobaki ete tokota mabondeli mpona ntina Congo. Nzambe alobelaki bandeko po te tokota mabonde na ntina Congo. Nzambe alobelaki nga particulièrement po tokota mabonde na ntina mboka na biso Congo. Pe nasololaki na mosali na nzambe moko na ntina yango ete esinga tosangana po tobondela nzambe kino tokóma na mwa ya ebandeli to mpe na le 1er août toluka mokolo tobondela nzambe. Etala nzambe alobelaki mpe ainspiraki bandeko mosusu mpe baretaki mokolo na lelo. Et l'esprit des prophètes étant soumis aux prophètes, nalandi mpe mokolo na lelo yango na saisir yango. Je pense que nous avons envoyé, lancé les messages par rapport à mokolo na lelo. Nakanisi au saisir moment oyo bien aimé dans le Seigneur, yo oyo za congolais, yo oyo zali mwana mboka, oza insensible te na oyo za koleka na mboka na yo. E mboka na yo soki za malamu, yo kosepela kovanda na mboka na yo. Esengo ezali na moto avanda na mboka na ye, na kimia ke kovanda na mboka mopaya, na makelele. Bien aimé dans le Seigneur, ezali tina Congo. Makambo eleka na Congo, yo oza innocent nango te, oyebi makambo eza koleka na Congo. Nzambe aza na posa bato batelema. Nzambe aza na posa bato bakende liboso na ye. Makomi na nzambe elobi na biso na mokanda na Ezekiel na chapitre 22 verset 30. Soki na bosani te, Bible elobi na biso nzambe aza koluka moto moko. Nzambe akoluka mwasi to mobali oyo akotelema liboso na brèche. Oyo akotelema liboso na brèche. Brèche ezali nini? Brèche ezali lidusu oyo batoboli na mur po te bapaya bakota, banguna bakota. Moto moko esengeli telema na brèche po te abelela nzambe,
pour te nzambe quand intervenir. Motango nandimi samiete. Sans preuve d'être contredit, motango esayo. Le corps osa connecté, le corps osa branché. Eza azarte pour te kutana tango yo. To bonde la, to lela, to lomba mawana nzambe. Pour la tina mboka na yo, notre RDC, mboka na biso. RDC, et donc monene ndenge Kongola mesana ko benga. Mais donc monene ta situation RDC sa ko leka nango. Moningami et senge ngana to tema na libondeli. Nzambe akoroba, nzambe akosala. Nzambe akomimoni sama. Mboka wana eza mboka Kongo, eza mboka na biso. Mboka Kongo eza mboka ya nzambe. Mokonzi ya mboka Kongo ezali nzambe akela likolo akela se. Hallelujah. We are praying. Today is a special meeting. We are praying, asking God to intervene. We are asking the intervention of living God, of the powerful God, because there are certain things that are going on in Congo. It's not right to be quiet. As one of Congolese, many of Congolese are stand today in prayer. We are praying for God to intervene, because in Congo it's more than a genocide. More than 12 million people died. They have been killed. It's not normal for you and me to be quiet. That's why this night we are standing in prayer. We are seeking the face of God, for God to do something. God is seeking for somebody. God is seeking for you and me to stand in prayer. That's the reason why we are coming in one accord, in one name, the name of Jesus Christ. We are calling upon the intervention of the name of Jesus Christ to be. His hand is so powerful to deliver. His hand is so powerful to stop any evil hand in this country. Hallelujah. Bien-aimé, toza kobondela na pokwa lelo. O partager vidéo o pote moto moko akota na mabondeli. Eza ko senga yo sa action moko. Soki oye na libondeli na ye na libondeli. To sangani to bandi ko bondela. Nzamba ko sala quelque chose pour la nation congolaise. Nzamba ko ningisa quelque chose. Nzamba ko tinda ange na ye. Ange wana ko tinda esa pote alba stop na loboko moindo. Loboko ténèbre o etemi likolo ya mabele ya Congo. Congo eza mabele na yo. Congo eza mabele na nga. Congo eza mabele na biso. Mais total à tous la insensibilité. Makambo koleka na Congo eko tika yo te insensible. Yango wana nzambe inspiré bana na ye. A inspiré bana na ye, a inspiré penga lokola. J'ai ya partagé na ndeko. Je pense que voilà ngekendeki. Pe message to soit ki to pensa ki yango. Pote lelo to bondela uta tongo to sala mabondeli. Toza ko kila, toza ko komipima ba besoin na biso to mesana ko sala. Ba luxe na biso. Pote to luka eyongi na nzambe. Mwana Kongo sengelo telema na libondeli. Hallelujah. Invitez motomoko. Invitez ndeko na yo. Invitez frère congolais. Toza ebele to bondela. Soki to bondeli. Nzamba ko sala. Nzamba ko sala. Nzamba ko sala. Loyembo moko elobaka. Loyembo wale elobaka nini? Si tu crois, et que moi aussi je crois, et qu'ensemble nous prions, nous verrons l'Esprit descendre, et le Congo sera sauvé, et le Congo sera délivré. Si tu crois, ce qui ont dit, ngai pe beneme na ndimi, et te longo otobondia, mulimo mo santo akokita, mulimo mo santo akosala, mulimo mo santo akotinda ange na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, nzamba za posa. Nzamba kotinda ka akopesa ordre mitindo na ange luka moko pour la délivrance à Congo. Et so senga mitutide ya Congolais te. Bibelo bina biso. Ezala kina tango moko boye.
peuple ya Israël na kati na Babylone. Peuple oyo azaki na kati na bohumu na Babylone. Tika na ibiso bien aimé dans le Seigneur. Na kati na Babylone nzambe apesaki tango oyo esengelaki bana Israël balongwa na esclavagisme. Ezaki na moma moko fixé oyo esengelaki peuple d'Israël abima na kati na esclavagisme na kati na mboka Babylone. Bible lobi nanga makomi wana na nzambe ekomamaki na livre prophète Jérémie ete esengelaki 70 à 70 ans pour te bana Israël babima na captivité na kati na mboka ya Babylone. Mais sikoyo tango Daniel oyo aseretrouvaki parmi bana Israël na kati na Babylone na captivité, Daniel aye kotanga livre afongoli livre prophète Jérémie aye ko constater nini aye ko constater te esengelaki babima déjà na captivité, mais à comprendre eloko moko mbula oyo nzambe alobaki ete babima na captivité esi elekaki ekomaki expiré ekomaki babakisi bango mibu mosusu oyo pourquoi bazalaki kidiba, pourquoi bayebaki te kotala maloba na nzambe, bayebaki te kozala attentif na ta oyo nzambe apesaki bango etumbu po te bazala na boumba à cause ya désobéissance. Peut-être c'est le cas avec la RDC. Tant que vous avez cas pour la RDC, mbula oyo kobima na captivité c'est le kaki. Tant que se met tous à délivrer et c'est le kaki. Mais il demande à quelqu'un à fond la livre pour terminer tant que kobima na captivité c'est le kaki. Alors lokola batubaza kidiba yango esala été batubaza toujours na sen esclavagisme. Alléluia. Alléluia. C'est pour cela, na mokolo na lelo, ezalaki décrété depuis ba mikolo leki, depuis ba semaine leki, et que sengeli tokota na kobondela, et que sengeli congolaise et peu congolais azwa amizwa en charge, aluka elongi na nzambe. C'est pour cela ndeko molingami na kozala plus na lingala pote eleka na kati na bana na nzambe eleka na libota na nzambe ba congolais pote to comprendre que de soki to sala action kobondela te Bible lobi ete ngana osala mosala na nga tata to azo kosala mosala na ye ngana azo kosala mosala ya kolomba epai na tata alobi na Jérémie 33:3 invoque moi je te répondrai tozo ko invoquer nzambe soki to invoquer nzambe nzambe ko répondre. Alléluia. Alléluia. Mais est-ce que la situation c'est de comprendre? Problème à Congo c'est de comprendre. Est-ce de comprendre situation à Congo? Est-ce de comprendre bien aimé état au Congo sur le Kanango? Est-ce de prendre conscience ce qui mboka eza malamu? Peut-être qu'on se retrouve dans mboka ovanda milibanda mboka te. Ce qui Congo zo marché malamu. Yo kovanda te na ba condition ovanda na ngwana. C'est pour dire que non, il y a un problème. Yo kozaba na charge te pendant toute ta vie ce qui Congo tambola malamu. Bien-être à Congo et ko sala été yo ozala soulagé. Bien-être à Congo ko sala été yo on est capable ko sala ba projet yo na libota na bana na yo. Bien-être à Congo, il faut s'arrêter, banana yo bazala peu capable un jour, bazwa quelque chose au tikeli bango. Sinon, ça sera toujours le même problème. C'est ainsi que ngana yo sengeli to prendre conscience to bonde na poko na lelo. Alléluia. Partagez vidéo au pote moto moko kota na ko bonde la. Pote moto moko yoka mo parole exhortation. Pour te comprendre des situations au Congo très bien. Et sengeli ngai na yo les kana koyeba nini oyo les kana Congo. Pourquoi makambo ezoko les kana Congo eza kotambola boye? Le problème c'est quoi? Soko yebi ennemi na yote okoba ndenga ko combattre te. Tika na yebisa namba no ko expliquer na no qu'est-ce qui s'est passé. Ya bona biso ko kuta na libonde li. Situation à Congo et comme boye pona nini? Nini esala ke Congo ba tiango kate. C'est vrai, tu as eu ma situation, tu as eu ma raison et belé. Mais, Nangolu Nanzambe, na, ba recherche,
ya bandeko tokomi na esika koyeba situation ya Congo. I bless the life of my brother Evan. God bless you. We are praying for our RDC Congo. As you know, as African, you know what our country is going through. That's why God inspired us to come in one accord in prayer, to pray for DRC, to pray for our country. There is genocide, more than a genocide. More than 12 million people have been killed. That's why as Congolese, we cannot stand quiet. We are responding to the calling of God to stand in prayer. May God bless you. We are praying together. We are African. We are called all are human beings. I think that someone is touched because everything is going through in Africa. If Africa stand, we all African will stand as well. If Africa prospers, we all will be prospering in everything. May the Lord bless you, brother. You are a church of God. Hallelujah. Nabale koloba, situation ya Congo, ezana histoire nango. Todi biso nyonso na 1885. Oyo selon histoire, balobele biso ete ezalaki po te bakabola Afrique. Non, ba falsifier histoire. Ezalaki l'histoire kokabola Afrique te na 1885. Ezalaki histoire ezalaki tout autour ya kokabola Congo. Bien aimé fongola matoi po oyeba histoire afin tokobondela. Ezalaki conflit moko entre Grande-Bretagne, Royaume-Uni na Allemagne. Nakati ya Royaume wana, nakati ya conflit wana, Royaume-Uni a influencé Portugal pour Portugal a l'aurait yé muto yambo o ya découvert qui m'a à Congo. Parce que plan ezalaki était attaque masima ya Portugal comme ça yé a utilisé topé a utilisé ba matière oyo ba monaki na Congo. Mais ezalaki na situation moko roi Léopold II azalaki familier topé parenté na Bismarck oyo Allemagne. Bismarck asalaki nini? Azui résolution de biete lokola Congo eza monene. Congo eleki tellement monene na mayele na ye wana mabe alobi ete topesa Belgique. Lokola Belgique aza na poite. Lokola Belgique aza une influence moko te. Topesa ngo Belgique. Bismarck ayebaki ete azaki na ba relation na Léopold II par cela azaki pe na rapport na Belgique. Yepe na côté na ye azui mayele mabe pote a bata masima ya Belgique sima nango akwa ko utiliser o ezaki ba ressources a exploiter ba ressources o ezaki inakata mabela Congo. Landanga très bien aimé dans le Seigneur. Tango azui résolution oyo bakeko yoka na Angleterre topé Royaume-Uni ete malamu topé sango na Belgique. Lokola pays oyo tomoni wana ezali monene koleka, Belgique a une influence mon côté, Belgique a un poids politique te, Belgique a un poids militaire te, biso toko considère que la Belgique a un neutre, Congo pe est un neutre, et liko ma belle Congo est un neutre, ma belle pe ya Belgique pe est un neutre. Sikoyo espace à Congo et koza espace moko neutre, oyo motonyoso akokota kuna a exploiter ma belle wana, motonyoso akokota kuna akosala ne commerce. Motono sakokota kuna ezala américain, ezala Grande-Bretagne, ezala Union européenne, ezala Canada, na Allemagne, bango ba grande puissance wana, ba yokani ke mboka wana ezala espace moko neutre oyo moto kokota asali business ndenga lingi. Voilà la raison pour laquelle Congo na biso ezala marche pied ya moto nyonso. Congo na biso
ezala moto nyonso okuta ba Canadien baza kuna okuta ba Américain baza kuna okuta ba Français baza kuna okuta ba Allemand baza kuna okuta ba Anglais baza kuna eyeba na kate mboka ngo ezala nani Belgique ko lobelo moko te parce que yeba utiliser ke kaka pote azala kaka elembo moko boye pote abima lokola colon mais vrai colon ezala yango te Belgique. Alléluia. À cause de la richesse, Babi va faire sa Belgique. Alors, la conférence où on est à Berlin en 1885, Bakamati, Bapé, Siamo, la Belgique, État neutre, Congo, paix, espace libre, Badekaran honnête, pour te motonos sur Asara, commerce naïe librement, à exploiter, ou à exploiter librement. Ba Canadien baye na domaine ya banzete ba kati banzete ya forêt équatoriale librement ba ko sala ba ko produire usine bango ko sala ba papier na Canada librement ba mboka union européenne mutambo ta côte na ndenge na ye asali oye donc bref ba signer accord wana pour être moto nyonso exploiter mabela Congo sans problème makamba accord ya Congo e bandi lelo te. Autre accord inclusif. Accord inclusif. Accord na Congo et Utakala. Alléluia. Makamba accord ya Congo Utakala. Donc Congo, bazwa Congo, mabele moko ezali espace moko libre ya libre commerce. Montonyo salinga kota kuna akoti na ye. Oh, soko tayi bamboka loka Côte d'Ivoire. Oh, regarde, les Français, ils ont influence française, colonie française. Donc, kuna mboka wana, okuta kaba français. Okuta ba Allemand kuna te, okuta ba Américain kuna te, okuta ba Canadien kuna te, okuta Grande-Bretagne kuna te. Alléluia. Congo Brazzaville, okuta kuna ba français. Kaba on ba exploiter pétrole. Bolimi simuke. Bolimi simuke. Bolimi si. Deborah. Sorry, I'm live on Facebook. Please call me back later. Can you share that video, that live, please? Bolimi simuke. Mwana ba kite na katna kotea. Voilà pourquoi Congo est déclaré en 1885 comme étant espace moko ya libre commerce. Mota kota bimanaye contrairement na ba pays mususu ya mokili ya Afrique oyo batu songolo oyo bazalaki identifié na mboka wana. Alléluia. Depuis accord wana Congo et comment espace et commerce paye à combat. Bon noter une chose. Bon noter que Paul Kagame y a sous-traitant yabalma paye à Belge. Paul Kagame a sous-traitant yabalma paye à Belge. Comme Congo est sous-traitant, il y a un multinational en Afrique centrale. Et pour contrôler l'entreprise, et c'est là qui va travailler en Belgique. Voilà, il rôle oyo, Rwanda a joué. Rwanda, Paul Kagame a joué en Afrique centrale. Au Comona, Paul Kagame a travaillé en Allemand, a travaillé en Belge. A en Belgique, Pamba, Paul Kagame a réussi na tapis rouge en Belgique. Au Comona, Paul Kagame na bamboka mususu aza sous réserve batia sous tapis parce que ba combattant ba temele okola passer na Royaume-Uni na Londres na Angleterre kuna tapis rouge ba bulaka te parce que ayaka na secret mais na Belgique aza koleka na ye na tapis rouge à cause nini parce que aza sous-traitant na bango donc bango bazo yeba makambo azo sala pour na ko détruire Congo okomona Allemagne aza protectorat ya Kagame na Allemagne kuna azana toloba lobbying moko sanate Kagame na kata Allemagne azana batu ozo travailler na mboka wana par rapport ya ba projet basana ngo contre Congo. Voilà vraie raison
il y a conférence, il y a Berlin au Samaki en Allemagne, en 1885, ezalaki pour la Kabula Afrique, mais ezalaki situation, il y a Kabula Congo, entre Allemagne et la Grande-Bretagne. Donc, Diembeli, Allemagne, a Diembeli, le Kolazaki, na relation, il y a madame Wazaki, parenté, na roi Léopold II, Ndeba Yokanaki, Bape Sango, Bayokana Grande-Bretagne, Bape Sango, na Belgique, pour être Belgique, à sa influence, à sa poids militaire, à sa poids économique, et c'est la Belgique, il y a la colonie à Congo, afin que l'Allemagne a Diembela à cause de la relation Sakinango, na Léopold II. Et comment on a pour ça, Batika Mboka lokola Congo, lokola espace moko, il y a libre commerce, espace moko, il y a libre commerce, il y a libre combat. Voilà la raison pour laquelle Nakata Congo, au Congo n'a pas américain Basawana. Est-ce que l'Amérique a colonisé le Congo? T. Au Congo n'a Canada Zawana. Est-ce que le Canada a colonisé le Congo? T. Au Congo n'a France Zawana. Est-ce que France a colonisé le Congo? T. Au Congo n'a Allemagne Zawana. Allemagne a colonisé le Congo? T. Au Congo n'a pas pays Union européenne et Zawana. Or, la petite Belgique, où on est, Tilisa qui est poté, Congo, Ezra, marche pied, Ezra, Mboka na bango, Yabitumba. Na yosenga na yo, o partager live yo, donc, tozo prier. Et c'est là qui, to comprendre, avant de prier, to yeba, makamunini, pour la nini makamunini sur le Congo. Parce que ce qu'on yebi ennemi na yote, ou ce qui sa ennemi, nous sommes à yenda zolio na cessé. Donc, en bokebele, basa ko fula biso na sero ko la mpuku, mais bangonde basa ba bomina biso. C'est pour cela, on comprend que Rwanda est le dernier pays qui a découvert en Afrique. Mboka Souka Oyo a découvert en Afrique. Et c'est là qui créé na Allemand. Tala na relation en Allemagne. Rwanda en Allemagne. La relation kala Mboka o Rwanda est là qui créé par un Allemand na kombo ya Richard Kanté. Yemutu a découvert to pa créé qui Mboka au Rwanda na 1900. Alléluia. Na 1900. Donc le Congo est un espace stratégique Afrique centrale, Allemagne, donc à Lingisikoyo, a récupéré parce qu'en fait sont allés histoire. Et c'est l'Allemagne à la colonie Nabiso. Colonie Nabiso. Donc Allemagne a ça, Nansela ya lobbying Kagame en Allemagne pour que Allemagne a récupéré sous-traitance, a récupéré colonie naye ou a bungi saka lerwana, a récupéré Congo naye. Alors pour récupérer, il faut Lukamutu moko boye, o bazana ye, masolo ensemble ozanani Paul Kagame. Nansela Paul Kagame, nde ba sous-traitant, ye sous-traitant en Afrique centrale et osanini kero, ba entreprise minière, ba entreprise nyos ba multinationale, bazo le kananzena Allemagne, Amérique, Canada, Union européenne, donc, la Union européenne, vous savez, c'est l'Union européenne, contre un seul, le Congo. Voilà le problème, il y a Congo, il y a Angola. Dans le Konanga, eza passi. Lelo yo Congolais, c'est le totel de Manakobonde là. Congo, ini, et Kosalake, tous à la balongi. Congo vainqueur et que ça était Afrique et Téléma. Ce qui est au bondeli ngana bondeli. Mulimo mo santo akwajir. Ezana pari yangai na yo singeto sala. Ezana pari sengeni ngana to sala. Ezana pari pe Nzambe. Jamais Nzambe ko sala pari na yo. Jamais yo ko sala pari ya Nzambe. Mutu na mutu place azali asala part na ye. Tozo bondere na pokwa lelo. Tozo bondere na sujet nini. Tozo bondere na sujet nini. Ezana makambo esama na mboka Congo. Nzambe akotika Congo kaka na pamba boete. C'est que ça est loko oyo salama pote Congo a le canala tango oyo azo le canaboye. Mais chaque chose a son temps.
Bible dans mon canal Jacques, quelqu'un est-il dans la souffrance qu'il prie? Il y a moto ko de la parce que Congo est dans la souffrance. Congo est dans la souffrance, il y a moto tindi biso to bonde là. Soki nzamba tindi to bonde là, c'est que nzamba ko ko ça sans que to bonde là, mais atindi biso to bonde là. To bonde là pour nini? Parce que to senga ngai na yo. Toko taper d'abord la dimension spirituelle ko eba pona nini makambo de Kanaboy. Pourquoi nous avons punir le peuple Oyapona qui peuple Israël et qui tango peuple abima qui ni banda ya mibe konanzambe. Tango peuple abima qui ni banda ya volonté nanzambe. Tango peuple s'associe qui na banzambe mususu nde nzambe a utilisé qui ennemi na ye pour te akoma serviteur na ye afin que a punir le peuple na ye. Congo a été vendu. Le Congo est vendu. Totika ki nzambe ya solo, totika ki nzambe na bama oya kela likolo nase. Totika ki eto kwa kisakiye. Parce koti pe bambuna batelemi. La fois passée, na prêché qui na 2 Samuel chapitre 24. Kuna oyo mokonzi David ye asalaki mabe atabulaki à l'encontre ya mobeko na nzambe pe nzambe apesaki etumbu asengaki na ye apona etumbu. David aponaki etumbu moko ezalaki ete mboka ya Israël esengelaki na mboka Juda esengelaki bazala frappé na peste pendant 3 jours. Tango frappé ezalaki likolo ya peuple Bible na biso ete nzambe lokola alobaki maloba na ye frappe kotaki na mboka Israël 70 000 personnes bakufaki na maladie oyo ya peste. Et comment écoute 3 jours te tango ange nzambe atombo loboko aliko continuer ko frapper nde nzambe aikoka mawa parce qu'il y avait un leader, il y avait un roi oyo qu'on reconnaissait qui a saki mabe qui est parti na oyo na démarche ya repentance. Le roi David s'est repenti dans ma belle Saraki avant que Nzambe a proposé etumbu. C'est-à-dire ngana yo sengé ton de kananzana repentance avant que to senga Nzambe quelque chose. Nzambe sara et sengé to sara repentance pour mboka Congo. Oh batu basala ki compromission boyebi mokonzi moko ya mboka na biso bakete. Oh nandimi ngana sara pacte na le diable pour le Congo, pour les Israël à l'époque. Donc, Ezaki malobakaka te mais a passaki dans acte, a salaki pacte na diable. Okolobalanga to sino bonde la, to sino la repentance. Bien aimé, to bonde la nzambe. On ne sait pas à quelle prière Dieu va exaucer, quelle prière Dieu va écouter. Peut-être la prière de cette nuit, de ce soir. Et si ni pété, ceux qui ont sénagi repentance, boni leroyo, basali na nzambe, boni leroyo. Bakei kokuma melabal boni leloyo bake ko s'associer na bokitisme boni leloyo bake ko sangana na bokipan boni leloyo basangani na pouvoir sanguinaire boni leloyo bake ko lukaka nyaka oto bengi corruption. Bien aimé et sengalingana yo to c'est la repentance pour notre Congo. Nous devons passer à la repentance en faveur du Congo. Priez Dieu pour que Dieu puisse avoir miséricorde. Congo ezana kati na libulu moko boye esengeli nzambe abwaka singa na sena libulu wana esika Congo ezali pote singa wana nzambe abenda biso na misère. Oh tobengi yango miséricorde. Nzambe abwakela Congo singa corde pote abimisa Congo na kati na misère. Esenga biso to se repentir pour na Congo à cause ya oyo ba prophète nzambe, à cause ya oyo ba saint nzambe, ya cause ya oyo ba prophète, oyo ba évangéliste, oyo ba pasteur, ba apôtre, oyo ba docteur, oyo ba sakoli ba s'associer na mabe. Ba ke kolia mesa moko na ba idole. Ba compromettre sacerdoce. Pour la kanyaka, pour la corruption, pour la mbongo, ya makila. Combien va koufi 12 millions, plus de 12 millions. Et le kola ange wana a tellement ça qui mo panga pour ta continuer ko frapper à cause de la repentance, ya roi David.
David a reconnu qui était à Salimabe, yende à Salaki dénombrement, était peuple à Kufa, yemo Kazaki épargné, peuple ndé à Salaki victime, ndé à cause ya, esprit à repentance, ou attitude à leader, ndé Nzambe a yebisi ange, mwanjo telemisa mopangana yo, ko frappe soute. Bien aimé ngana yo, toleki na ko se repentir liboso na Nzambe. Toleki na kolela mawana Nzambe na pokwa na lelo. Tobani ko senga mawana Nzambe na butu na lelo. Toza ko senga mawana Nzambe onkolo. Esika nyonso Nzambe papa ba memaki mboka Congo. Pacte nyonso oyo basalaki contre mboka Congo Seigneur. Basinaki pacte nkolo na Congo ya Congo Nzambe alola. Bangajaki peuple mobimba Nzambe kasi peuple azalaki te Seigneur na pacte na bango. Basalaki alliance na occultisme, basalaki alliance na magie, basalaki alliance na franc-maçonnerie, basalaki alliance na divination na salaki alliance Nzambe papa na ba marabu, basalaki alliance Nzambe na monde ya ténèbres mukili ya mai, basalaki alliance na Satan le diable. Yahweh papa eza ekolo mobimba Nzambe lelo zali kofuta. Oh Seigneur, Bible dit était nos pères ont péché et ne sont plus. Mais c'est nous le peuple, c'est le peuple congolais ba innocent. Ndebazali ko subir nkolo toko senga mawana yo. Toko senga mawana yo pona mboka Congo. Toko se repentir na mabeto salaki Nzambe na lola. Ba oyo bakende ki Nzambe papa. Ko s'associer ko sa alliance na monde ya ténèbres Nzambe papa. Yawe tala bana ba continue elelo. Tala mabele ya Congo Nzambe e komi komela makila. Mabele ya Congo e komi ko sentir la makila, mabela Congo ezali komi ko senti bibembe, mabela Congo ekomi nkolo Yesu Masiya lokola mabele oyo balakeli mabe nkolo Yesu tokosenga mawana yo, tokolomba mawana yo papa, tokolomba mawana na butula lelo, tokolomba mawana yo na tonga lelo, tokolomba mawana yo na pokwa na lelo, tokolomba mawana yo sene na butuna lelo, yokela bana Congo mawa, yokela mboka Congo mawa, tokosenga mawana yo papa, tokosene parti totambola kimabe, bakonzi batambola kimabe, oba president ki bakufa batambola kimabe, oba zana bongo ibazaki na bokonzi Nzambe bazaso na bokonzi batambola kimabe, oba zana bokonzi nkolo Yesu Masiya, bakeko sala association nkolo, bazako lia na table moko na munguna, bakeko lia table moko na Satana Nzambe papa na lola, Yesu Masiya, toko senga mawana na pokwa na lelo, toko senga mawana butu na lelo, Yawe papa na lola, tuzako compter sur biso mokote, toko compter sur grande compassion na yo Nzambe papa, Nzambe mawa papa, yokela bana na yo mawa papa, yokeli bota Congo mawa Seigneur, yokamboka Congo mawa Seigneur, na kati na baoba za kokufa Nzambe papa, baoba za koboma Nzambe papa, basako bazali kuna, bantoma bazali kuna, babandisango malamu bazali kuna, batei bazali kuna, baberge bazali kuna Nzambe papa, yawe bana ne bazali kuna Nzambe papa, tekolomba mawana yo pona Congo, tokosonga na mawana yo papa, et pitié l'agneau de Dieu, et pitié l'agneau de Dieu, toko compter sur justice na yo, toko compter sur compassion na yo, yawe papa na lola to sala kimabe, yawe maboko Nzambe baba bakonze toni makila, maboka ba Congolais toni makila, maboka ba Congolais Nzambe na lola zangi mawa, ezangi pitié Nzambe papa, bazali komona lokolo bazoko mona te, yawe matei na bango Nzambe lola, ezako yoka kolela peuple te Nzambe, toko senga mawana yo, et compassion Jésus, et compassion Jésus, et compassion Jésus. Kolo zoko senga moto moko telema, kolo na poko na lelo mwasi moka telemi na brèche, na poko na lelo mobali moka telemi na brèche, na poko na lelo libota Congo telemi na brèche, na poko na lelo bana Congo ba telemi na brèche, tuzako senga miséricorde na yo. Congo ezana libulu nkolo toko senga miséricorde na yo. Congo ezana kate misère tuzako senga bwaka singa nkolo Yesu Masiya tobima na kate na libulu Nzambe ya misère. Yawe bwaka singa Nzambe Congolais abima na kate na libulu sene ya ba force commune. Kono bwaka misinga ya miséricorde Nzambe pote Congolais abima nkolo na force commune. Kono bwaka singa lancez, jetez-nous la corde de Jésus. Pour que Congo Nzambe to simba nkolo tobima Nzambe papa na lola.
tobima nzambe na katina bafose commune, tobima nzambe na katina bafose commune, tobima nzambe papa na katina kolela kabibembe kolo Yesu Masia. Yahweh, à cause de la fondation ya Kimabe, à cause de la fondement ya Kimabe, mboka Congo nzambe zako vivre kaka saison moko. Nkolo ndeko boka yembaki, ezana saison sèche, ezana saison de pluie. En Europe ezana ba saison mine nkolo. Ezana hiver, ezana été, ezana automne, ezana saison de mois, na printemps Jésus. Congo ezabobele na saison moko papa. Congo ezaka na saison ya kolela. Congo ezaka na saison ya génocide. Yahweh papa na lola. Yahweh papa motela na yere Salomon le bin Ecclésiaste, il y a un temps pour toutes les choses. Il y a un temps pour toutes les choses. Chaque saison a un temps, Jésus. Mais la saison au Congo, il n'y a qu'une seule saison, la saison de pleurs. Il n'y a qu'une seule saison au Congo, Jésus, nous venons pleurer ta miséricorde. Te kolela nzambe papa mawana yo. Na pokwa na lobele mawana zako konte. Tuzako konte sur compassion na yo nzambe pona mboka Congo. Tulako senga mawana yo pona mboka Congo. Congo, Congo, Yesu Masia. Congo, Congo ya Lumumba ya Kasavubu. Congo, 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 Congo. Congo, Congo ya bapere ya indépendance. Congo, Congo ya Tshisekedi wa Mulumba. Congo, Congo ya ba resistant, ya ba combattant. Congo, Congo ya ba Congolais, ya ba Congolaise. Toko senga mawana yo papa. Toko senga mawana yo Zambe. Toko compte sur compassion na yo papa. Toko compte sur compassion na yo Zambe na butuna lelo. Mona nyoso Congo pasa temila kobondela Zambe. Toko compte sur miséricorde na yo Zambe papa. Yahweh papa ko katela biso etumbu te Nzambe. Pote makomi olobi na nga tu es là, la colère riche dans ta bonté. Na poko na yo toko compte sur richesse ya bonté na yo. Pona mboka na Congo toko compte sur richesse ya bonté na yo Nzambe. Yo kama wa papa, yo kama wa mosantu na lola. Yo kama wa mosantu na lola. Tata na biso na kondima Abraham. Tanga komi na mboka Sodome gono momoro kolo. Na kata mboka wana kolo. Ezalaki na lote kuna na libota na ye. Bani koloma mawana yo. Soki moyenge bena zali kuna. Bazali sene tukumi sato esiko boma mboko lubina koboma te. Soki bazali tukumi bale koboma lubina koboma te. Soki bazali bibale koboma te kolo. Oyo kakini bondeli ya papa na biso na kondima Abraham. Yawe tozali bana ya Abraham na kondima. Na mboka Congo ezali sene modemo na bayenge bene. Tokolera Nzambe pona bayenge bene. Pona ba oyo na bakuma meli balete. Na mboka Congo ezali basali oyo bakuma meli balete. Ya un reste de tes prophètes dans ce territoire du Congo. Oh, encore toko senga mawana yo. Nous nous repentons du mal, Jésus. Nous avons fait du mal, suffisamment du mal. Nous avons assez transgressé la loi. Oh, encore toko senga miséricorde na yo. Toko senga mawana na poko na lelo. Toko senga miséricorde na butu na lelo. Yo kama wa Nzambe papa. Et repentance Nzambe papa. Repentance Nzambe papa. Tristesse selon Dieu ma comme le biso. Et tristesse selon Dieu qu'on les a produire. Et les a produire repentance. Repentance on les a conduire dans sali ya Congo. Yahweh papa. Ma wana biso Nzambe de comme ma sene modèle la repentance. Tu as se repentir Nzambe afin qu'un colon. Et pour sa biso encore la délivrance à Congo. Tu connais la ma wana yo Nzambe papa. Alléluia. Alléluia. Koloyo kamawa. Koloyo kamawa. Basi mibali batambola kilibanda na volonté na yo. Kolona kati na miséricorde na yo Nzambe. Dans ta grande compassion Nzambe papa. Yo kabana na yo mawa Nzambe. Yo kalibota Congo mawa kolote kolomba mawa na yo na butu na lelo. Ipai bana Congo Nzambe basangani kolo alini son Seigneur. Toko senga mawana yo Nzambe, toko senga mawana yo Nzambe. Tu es riche en bonté. Kolo là dans ta colère Jésus. Lolenge opekisa ki moi je continue ko frapper di bota Israël était kolo Yesu Masia.
Yahweh papa soki libota Israël nkolo ezalaki 70 000 batombaki na pese nzambe papa konanisama nzambe na malédiction oyo ya kopesa nzambe utaki epai na yo. Yahweh bodi nzambe libota Congo, plus de 12 millions de morts Jésus. Plus de 12 millions de morts Jésus. Oh, encore capable d'arrêter ange monde à ténèbres nzambe wa ténèbres wopanga na ye contre Congo nzambe. Jésus, arrête l'épée noire sur le Congo, Jésus. Jésus. Yesu molinga mi malamu. Oh, Yesu molinga mi malamu. Mukanana Yawane lobina bisona chapitre 1 verset 29. Tango Yohana moni yo a présenté yo epaina. Baye kolina eba disciple alobi, voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés. Suivez-le, l'agneau de Dieu qui ôte les péchés. Nous sommes venus devant l'agneau de Dieu qui ôte les péchés. Toye paya oyo longola kama sumu pia efasa kango. Oya kokanisa susu masume bana Kongo te oyo basalaki oyo bansete basalaki oyo bapere oyo ya mote tango bazwi indépendance basalaki oyo bagouvernement tango bazwaki indépendance basalaki babomi meme oyo bazalaki bahéros ya indépendance babomi bango nzambe complicité ya bana mboka kino lelo complicité ya bana mboka nzambe baza kotravaille na bapaya nzambe limbisama be na bango ya limbisama be basalaki nzambe. Oh, bisomoko, ce n'est chaque Congolais a sala encore yeski na mokolo na lelo. Toi l'agneau de Dieu qui ôte les péchés de ton peuple. Yahweh papa, oh Seigneur, tu ne gardes pas ta colère pour longtemps. Tu ne gardes pas ta colère pour longtemps car tu es riche en bonté, Jésus. De telle sorte que Seigneur, on compte sur ta grande miséricorde, Nzambe. Pour mboka Congo, on compte sur Nzambe, papa, grande miséricorde na yo. Et Nzambe, sana bisote Nzambe, kasi grande compassion na yo, Nzambe na mawa. Alléluia. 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 Ndeko mulingami. Nzambe akitisi mawana yo likona bana na ye. Nzambe yo kikolela na yo. Nzambe yo kilibondeli na ngai na yo. Nzambe za nzambe na mawa. Tango te tourner regard na bise pai na ye. Nzambe za nzambe na mawa. Nzambe za nzambe na bosembo. Nzambe za consolateur. Tozokende ngane okobondela. Yebelo biso koza kobondela ngala za kobondela. Tokomona molimo mosantu koya kokita kosala. Tozokosenga nguya na molimo mosantu. Molimo mosantu akitisa mopepe na ye. Molimo mosantu alakisa biso na bibundeli. Molimo mosantu alakisa biso na nguya na ye. Parce que nous avons combattre que contre la chair ni le sang. Tu vas combattre contre Mosuni. Tu vas bundana makilate. Mais tu vas bundana molimo. Tu vas bundana makanis na bato. Tu vas bundana baponse na bato. Makalo bato bazako sala tango bazako somondoki koboma. Ezako huta na makanisi na bango. Bazako kota na laboratoire ya movili. Bazako kota na laboratoire ya occultisme. Bazako kota na laboratoire ya maçonnerie, ya magie, ya sorcellerie. Bazako sangana na katna idolati. Bazako sangana na baloge. Bazako zomi beko. Tuzo kende ko senga nguya na nzambe. Tuzo kende ko senga moto na nzambe. Moto ekita. Moto ekita. Moto ekita. Moto ekita. Moto ekita. Etumba misala ya satana. Eziki sanguya ya satana. Ba obazana katina loge. Ba obazana katina laboratoire molili. Ba obazana tango ko medite ba projet mabe. Bibelo
ici de forme et de projet contre vous. Cela ne viendra pas de l'Éternel. Projet baza kosala na Congo. Soka ewute pai na nkolote. Et nzamba lobiete. C'est de forme et de projet contre la RDC. Et que cela ne vienne pas de l'Éternel. Nzamba za contre bango. Et nzamba za na ngambo na biso. Oh Jésus. Tozoko bela nguya na nzambe. Molimo mo santu na nzambe. Nguya na nzambe kita. Nguya na nzambe kita. Nguya na nzambe sala. Nguya na nzambe sala. Bandako zikisa. Misala ya satana. Na kati na baloge. Bandako lokalize. Bisika bazana ba laboratoire ya molili. Bisika bazana ba laboratoire ya molili. Bandako medite ba projet. Pote ba kota na katanga. Pote ba envahir le Seigneur mon Dieu mon roi. Et le boumachine ba mercenaire. Projet ne se bazako sa papa. Yo yebi ango papa. Ce qui pour la biso zali information. Pour la yo za information te. Parce que ça omniscient yebi nyoso. Nzambe lokolo za omniscient. Oza omniprésence dans la terre ya Congo. Oza kaka omniprésente. Nzambe oza omnipotent nzambe. O nzambe na nguya nyoso El Shaddai. Na tango okolo Yesu Masia. Toko bele la moto na yo. Tikete kake na yo ebeta. Kake na ebeta nkolo na badoge. Kake na ebeta na basianso okite nzambe papa. Kakene bete esika baza kosala bareunion nkolo. Esika basali baprojet nkolo. Baprojet satanique. Baprojet sorcelerique. Baprojet occulte. Baprojet pharmaçonnique. Oya prima curia. Oya deuxième ciel. Oya zone embargo spirituel contre le Congo. Nzambe kitisa moto na yo. Nzambe kitisa moto na yo. Moto na etuma misala satana. Moto ne kede ko localiser. Lako tinda be clair ya kakena nzambe. Nako tinda be clair kakena nzambe. Kakena nzambe e localiser. Kakena nzambe e panza. E panza. E panza ba projet satanique. E panza ba projet balkanisation. E panza ba projet tuerie. E panza ba projet génocide. Autre le stop na génocide. Nguya na nzambe kende. Mo pepe na nzambe. Natindi mo pepe na nzambe. Natindi uraga na nzambe. Ekende ko sala ravage. Ekende ko pupola. Pupola. Misala nyoswe satana. Pupola. Ba obazana maraboutage. Bazana sorcellerie. Bazana occultisme. Bazana franc-maçonnerie. Bazana primacuria. Bazana onze magie. Noire, rouge, blanche. Nyoswe zalo kwa magie jaune. Bazana kata maraboutage. Bazana kata fétichisme. Oh, uragana nzambe. Uragana nzambe panza bango. Mo pepe na nzambe souffle bango. Muyana nzambe zikisa misana bango. Misala na satane yamba moto. Misala na satane yamba moto. Na kombo na Yesu Masia. Misala satane zikala moto. Au nom puissant et glorieux de Jésus. Nous avons un nom. Nous avons reçu la puissance. Nous avons l'autorité. Au nom de Jésus-Christ. J'envoie le Père de l'Esprit. J'envoie la puissance de Dieu. J'envoie les éclairs de Dieu. Et que de ko ravager. Ngambo nyoso monguna. Ngambo nyoso yaba multinational. Ngambo nyoso ba sous-traitant. Oyo nyoso ba ko sala na kat na mukili ya ténèbres. Na monde esprit kolo yeso. To yena esprit nzambe papa. Pona ko paralyser. Pona ko détruire. Pona ko néantir. Pona ko renverser. Baotere nyonso nzambe za établi na chaque province à Congo. Baotere nyonso établi na sena mai. Baotere nyonso établi na sena zamba. Baotere nyonso établi na sena banzete. Oza établi na moi. Oza établi na mipepe. Oza établi na kati na moto. Oza établi na kati na zamba. Oza établi na sanza. Oza établi na kati na lune. Oza établi na kati na étoile. Na putuna lelo zambe toko belela uragana nzambe ekende ko souple et localiser bantenne na bango connexion na bango e yamba nguya na nzambe bekana na nzambe panza bekana na nzambe panza bekana na nzambe panza e tumba misala ya satana na mboka Congo na maya Congo na mopepa Congo na zamba Congo na mabela Congo na sala mabela Congo o moto na nzambe kota. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, notre Dieu s'appelle le feu dévorant. Notre Dieu s'appelle le feu dévorant. Montons ensemble que ne ko dévorer et dévorer. Misala ya satana et yamba moto. Misala satana et zikara moto. Misala satana
oza kosalama na mokili ya molili, na se na zamba, na se na mai, na mai ya Congo, na fleuve ya Congo, na rivière Kwilu, na rivière Kwango, na Lualaba, na mai nyonso ya Congo. Weza kochola na mboka Kongo. Yesu Masia utasena modemo wana kuna na Matadi, kuna na Boma, eza ko kule mai nyonso kotambola, barivere nyonso ko jete, eza ko boka na fleuve Congo, tikazo kena Lualaba Kono, kuna na soso nzambe papa lola, tikate nzambe o nyonso ko pere na monde ténèbres na mai, o basirane des eaux, esprit marin, o ko pere contre Congo, e yamba moto na nzambe. Yondo kelaki mai wana papa, yondo kelaki mai wana tobengi yo Elohim, le Dieu créateur de l'univers visible et invisible, El Shaddai. Tikate moto na yo, ekota na mai, ekota na zamba, forêt équatoriale, esika bazako sala bisala, esika bazako batama, esika bazako sala incantation, esika bazako sala intercession maléfique, esika bazako sala imprécation, moto na nzambe ekota na zamba Congo, ekota na sena mabela Congo, ekota na mai ya Congo, ekota na mipepa Congo, ekota na basime na batombe, esika nyonso bazali kopere, moto etumba, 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 au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yabo sakarianda, yababo seke, yekobo sinde mara nabo seke, yike sakarianda kabo seke, yababo seke, yanda kobo sike. Hallelujah, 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 hallelujah. Alléluia. Alléluia. Jésus. Jésus le roi du Congo. Jésus, nous te proclamons roi du Congo. Jésus-Christ, tu es le roi des rois. Le roi du Congo, c'est toi. Le roi de cette nation, c'est toi. Le roi du Congo, c'est toi. Le roi de la nation congolaise, c'est toi. Nous prions un Dieu tout-puissant. Nous prions un Dieu tout-puissant. What a mighty God we are calling upon thee. What a God. Almighty God. Raise up your angel. Raise up your hand. Oh, destroy all the power of darkness upon Congo. Raise up your powerful hand. Destroy the work of enemy upon Congo, upon DRC, in Jesus' mighty name. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Kolo, le roi du Congo. Oh, Kolo, le roi du Congo. Bien-aimés, nous prions. Nous prions pour l'unité du Congo. Nous prions pour l'unité du Congo. Nous prions pour l'unité du Congo, bien-aimés dans le Seigneur. L'hymne du Congo. Et tout ce bon de la pona unité pour Moko Congo. Tout ce bon de la pona pour Moko Congo. Congo uni, Congo oeza pour Moko. Toza balongi. Congo so toza pour Moko. Toza balongi. Monguna kokate soki toza pour Moko. Yango azo kabola. Azo kabola na mboka. Azo kabola ba politicien. Azo pesa bango kanyaka. Pota soma conscience. Ozo ko bonda pona Congo. Azo kabola kata diaspora. Azo kabola pona eloko tozo gagner eloko te. Ozo bonda pona unité à Congo. Oh, conscience patriotique. Et quand on a quatre na Congo. Amour patriotique. Et quand on a quatre na Congolais. Et debout Congolais. Et le bien est uni par l'effort. Téléma Congo. Téléma Congo. Polimisi. Polimisi. Polimisi bouquet. Tout ce bon drapeau la unité patriotique. Tout ce bon drapeau na bomoka Congo. Bien aimé tout ce bon drapeau na bolingo. Nzamba salaka esika bolingo ezali. Nzamba salaka te esika bokabon ezali. Tout ce bon été amour patriotique. Amour. Eko kako zala ko beta na kata mitema ba Congolais.
mitema ba Congolais amour nde banda ko beta. Amour e banda ko zika na mitema ba Congolais. Nzambe akotisa bolingo na ye. Soki ya solo ba Congolais bazana mitema musuni. Nzambe akotisa bolingo na ye kati na misuni wana. Tuzoko bonde la pona bo moko. Unité, soki unité, ezana unité te sa amour. Yon tuzoko bonde la unité na kati mitema ba Congolais. Congolais nyoso yokanga. Tango toko zala animé na amour. Nde toko mona biso nyoso komata likolo. Nde ko mona mboka wana bato bakoma kobanga biso. Parce que tozana unité te yango bazoko sakana biso. Yango bituma délivrance konza ko umela pamba te délivrance konza dépendre na bomoka wa Congolais. Oza koleka na amour. Nous prions pour l'unité du Congo. L'unité de tous les Congolais. Oh Nkolo Yesu. Oh Yesu Masia. Oh yo oza amour. Nkolo lobi na biso. Soki okoloba na lokota. Soki oko prophétiser. Soki oko zala ba parole de connaissance. Soki okosala bikamo oko transporter montagne. Soki ozangi amour. Oza eloko te. Soki ozangi amour. Oza eloko te. Nkolo na eko bondela Nzambe. Tondi sanga na bolingo. Bolingo ya mboka na nga d'abord. Bolingo ya ndeko na nga Congolais. Bolingo ya ndeko na nga Congolaise. Bolingo ekolo na nga. Bolingo komona moninga prospérer. Bolingo komona moninga za nesengo. Bolingo komona moninga zo sepela. Bolingo komona moninga zo kosala makama kitoko. Bolingo oyo ezalaka na intérêt te. Bolingo oyo nyoka makate. Bolingo oyo sufraka te. Bolingo oyo nyoka bapona moninga. Bolingo oyo baka moninga akende liboso. Bolingo oyo elinga intérêt propre na yete. Bolingo oyo linga kanyaka te. Bolingo oyo linga kaite mboka etelema. Bolingo oyo etalaka oyo ezali ya yete. Bolingo oyo mona kamoninga azali kolo na yo. Nzambe tondisa biso na kondima. Tondisa biso na bolingo wana. Bolingo ekosala ete Nzamba lona. Yoleka na kotema na mboka Congo. Tondisa biso na bomoko Nzambe. Bolingo ekoma bomoko Nkolo Yesu. Tondisa Congolais na bolingo. Longola amertume Seigneur ya haine. Longola Seigneur mode semence ya haine. Longola semence ya jalousie. Longola semence ya jalousie kati na Congolais. Longola semence ya égocentrisme. Oya koninga kaka bongai. Oh longola bongai kati na Congolais. Longola bongai kati na Congolais. Kitisa biso mapeka nkolo. Buka mapeka Congolais papa. Kitisa mapeka Congolais papa. Kotisa biso na amour. Kotisa biso na fruit ya mo. Oh ezali amour. Fruit ya Saint-Esprit. Oh eza amour. Oh eza amour. Oh eza amour. Kotisa biso na kati na bonté. Oh eza bonté nkolo. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Debout Congolais par l'amour. Debout Congolais par l'unité. Pour l'effort à cause de l'unité. À cause de l'effort et ma peine à indépendance. Parce que bazaki bo moko pote ba lité pour na bon somi mboka. Et amour wana e uti weke wapi. Amour wamba Kongo to kwa kiango wapi. Amour wamba na kata mboka to kwa kiango wapi. Amour wamba politicien kwa kiango wapi. Amour wana ba patriote kwa kiango wapi. Oh ba compatriote d'espoir kwa kiango wapi. Oh Nkolo Yesu zongi sabiso na bolingo na yo. Oh Jésus. Oh lobo kolo. Te kolomba mawana yo Nzambe. Te kolomba mawana yo Nzambe. L'amour du plus fort. Amour du plus fort eza mwendre. Amour eza susute Nzambe. Moto ko kumika kotala ye moko. Moto ko ndima muninga kufa pote ye azwa. Moto ko cha muninga poison. Maladie ya poison eza ya Congo te nkolo. E komitina ko chaba ninga poison. Ba elite bakobo bomba bango na poison. Nzambe songi sabolingo na Congolais. Nzambe songi sabolingo kote na Congolais. Yahweh to cultive vrai amour. L'amour qui supporte tout. L'amour qui n'est pas envié. L'amour qui n'est pas égoïste. L'amour qui pardonne tout. L'amour qui excuse tout. L'amour qui aime le bonheur de l'autre. L'amour qui voit l'autre au-dessus de soi. Oh, l'amour qui englobe. L'amour qui englobe. L'amour qui efface toute une multitude de péchés. Yahweh se contente de bolingo Nzambe. Yahweh papa koufa ezana sikate.
Parce que l'amour est plus fort que la mort. Qu'on fait comme ça, la sous-portion à Congolais. Quand nous aurons, ce n'est partager les uns l'amour. Nous aurons partagé les uns les autres l'amour. L'amour véritable. L'amour agape. L'amour agape. C'est alors que la mort n'aura pas de puissance, n'aura pas d'emprise sur les Congolais. Oh, merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Oh, bien-aimé dans le Seigneur de Komolingami. Tozo kende ko bondela. Toza ko telema ba Tobias. Toza ko telema ba Tobias ba sambala. Toza ko telema ba Tobias ba sambala. Ba oyo ba lukaki bazana bien balkanisation ya Congo. Oyo ba lingite congolais azala ini. Oyo ba toboli ba dusu ya Congo. Oyo ba sambala ba infiltrer Congo. Oyo ba sambala ba occuper Congo. Oyo ba Tobias ba occuper Congo. E mabela Congo. Eza mabele onkola pesa biso. Toza ko telemela ba Tobias. Toza ko telemela ba sambala. Bazana nguya mokote na kombo na Yesu. Sambala nyose Tobias nyonso. Naza koyoka. Naza koyoka moto muka za kobondela. E loboko na Nzambe. E telema likolo na Tobias. E telema likolo na sambala. Oyo nyonso azali sambala. Oyo nyonso azali okipa. Oyo nyonso azali kolabo. Oyo nyonso azali na kati ekipe ya basambala ba Tobias. Na butuna lelo. Nzambe akutana na yo. Na butuna lelo. Nzambe akutana na yo. Na butuna lelo. Nzambe akutana na yo. Anja Nzambe atema liboso na yo. Anja Nzambe atema liboso na sambala. Anja Nzambe atema liboso na Tobias. Na kombo na Yesu Masia. Toliko poursuivre ba Tobias nyonso. Toliko poursuivre ba sambala nyonso. Toliko poursuivre ba oyo nyonso. Baptisa ya ba organisation. Oyo nyonso bazali ba bien na bango. Oyo bazali kotinda bango. Bana soso. Na likolo na bango. Ezali na soso monene. Oyo bazaba pousser. Toliko tinda. Ete moto na Nzambe. Ekota na kaya ba Tobias. Ekota na kati ya basambala. Ebanda ko détruire bango. Ebanda ko détruire sana bango. Ba plan na bango eza échoué. Programme na bango to déprogrammer bango. Calendrier ba Tobias. Calendrier ba sambala. Calendrier ba kolko ya ba kolabo. Calendrier ya ba occupant. Tozali ko annuler bango. Na puissance makira na Yesu Masia. Tozali ko annuler bango. Na puissance makira na Yesu Masia. Que le sang de Jésus-Christ ebanda ko annuler. Ebanda ko effacer. Condamnation nyonso. Oba prononcer contre RDC. Oyo nyonso. Eza fondation maléfique. To détruire yango. Oyo nyonso. Eza hôtel satanique. To renverser yango. Oyo nyonso le sacrificateur. Na hôtel wana. Na fondation maléfique yango. Tozali ko démolir yango. To ko démolir fondation maléfique nyonso. Di pai wa pasamba ba Tobias. Bali ko invoquer ba Nzambe la bango. Oh moto na Nzambe. Eziki samisana bango. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ndeko molingami. Toza ko temela maloba nyonso. Oyo ndeko moko Congolais asaloba. O mboka wana totekango. O mboka wana bese kenda. O mboka wana totekango. Bien aimé, oza susu batekango ba kopesa mbongo. Tozo kende ko annuler maloba nyonso. La parole a l'autorité, le pouvoir. Monoko ezana nguya ezana pouvoir yakoboma pe yakopesa bomoi moto nyonso aloba maloba yo yebi maloba loba tina Congo akoza o Congo aza kolekana oyoka ndeko moko aloba maloba ete mboka wana toteka ngo kaka ete mboka wana esekenda nango kaka ete mboka wana esekufa na pokwa na lelo toke kwa nile maloba wana na pokwa na lelo toke kwa nile maloba wana tobandi ko mile maloba nyonso malédiction o Congolais aloba contre mboka na ye na kwa nilango na makira na Yesu Masia maloba nyonso baloba o mboka wana toteka ngo o mboka na sekenda nango o mboka na sekufa nango na sina nilango na puissance ya makila na sina makila na Yesu Masia na nile maloba nyonso malédiction malédiction o ekena na monde ténèbre o ba keya o ba sepera o ba ndima ba sepera nango na putwa lelo na kwa nilango na kwa fasango na puissance ya makila au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. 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 Ce qui fondement est à renverser.
juste akosala nini soki fondement eza renversé moyenge bena kosala nini oh eza pasi pe mawa ndeko molingami nzambe apesa yo mabele ozali tika na yebisa yo tango eta Israël bakelaki yango soki na bosani te na 1948 tango bakeli yango ba oyo nyonso bakendeki libanda tango bakete mboka na bango bakeye eta Israël ekomi eta nzambe asapesaki mabele yale pa baisraélite esengaki bana mboka na bazonga tango bana ya Israël bandi kozonga tala mboka wana mbokelaka Israël mbokelaka biso mbokelaka on a siècle présent eza Congo mbokelaka eza mabela Katanga mbokelaka mabela province orientale mbokelaka mabela Bandundu mbokelaka mabela Kinshasa mbokelaka mabela Lede Kasai mbokelaka mabela Manyema mbokelaka mabela Kivu mbokelaka mabele ya Bakongo mbokelaka mabele ya Kongo Bobimba mabela Kananga mabela Kinshasa mabela Bukavu mabela Lubumbashi mabela Kikwite mabela Matadi esambokelaka na biso soki tokobonda mpona mboka na biso te bana Israël tango bazali na mboka bapaya babande ko intercede babande kobondela parce bazali na promesse ete nzambe apesa bango mboka wana mboka wana atako bajeye bazalaki kuna ezalaki mboka bakanayen mboka wana ezalaki na bakananeyen bafils d'Anak mais parce que nzambe apesa bango mboka wana batelemaki bazwaki mboka na possession ndenge moko biso bakongolais totelemi po tozwa mboka na biso en possession ngana totelemi na kobondela po torécupere mboka na biso torécupere RDC na siècle présent toza mabele mosusu te Autriche eza mboka na nga te Londres Angleterre UK eza mboka na yo te France eza mboka na yo te Belgique eza mboka na yo te États-Unis Canada mboka na yo te Allemagne mboka na yo te Belgique mboka na yo te Suisse mboka na yo te mboka na Congo bana Israël tango bamoni mboka na bango ekomi état souverain basongaki na mboka na bango un jour ngala tokozwa na Congo mais quel Congo il faut Congo moko affranchir quel Congo il faut Congo moko délivrance à Congo ezanga na yo au nom de Jésus toko sikola mboka na biso nzamba délivrance olobi na biso soki moyenge bene azali moko na mboka wana ukoma mboka na te Yesu Masiya mboka Congo opesa ba Congolais mopaya nyonso akoya akovanda lokola mopaya akozala droit bapaya mais akokonza Congolais te Yesu Masiya tokobela délivrance à Congo sikola mboka Congo parce que bayenge bene za kuna parce qu'il t'aime bayenge bene les justes t'aiment parce qu'ils t'aiment parce qu'ils connaissent ton nom mon Dieu mon roi délivrance ya mboka Congo et de dépendre na nzamba lola El Shaddai Sabaoth. Tu es tout puissant Père éternel le Dieu de toute puissance. Nous allons compter sur yon nzambe pour la délivrance à Congo. Nous allons compter dans ma casse de bisoté. Ndenge bana Israël bisa bango basala dénombrement te. Pour te compter sur bango te. Nous allons armé de toute façon. Nous allons armé te. Nous allons défenseur te. Congolais allons défenseur te. Défenseur à Congolais. Ezaka kayon nzambe. Nzamba kela lola. Nzamba kela mabele. Elika na biso. Eze pai na yo papa. Atelemaka. Mota sukana nyonso azana bomoi ye asikolaka ye akotelemai pona délivrance ya Congo azana bomoi ye asikolaka oba yebisi yo omboka na yo ekokufa do bana bango bakosi na bango ye asikolaka ye asikoli mboka Congo azana bomoi ye mosikoli ye akotelemai misala soka nase ye akosikola mboka na biso Congo ye akotelemai na mboka ya Congo
azana bomoi ye akangolaka e telema Yahweh telema Yahweh telema Yahweh telema namboka Congo Yahweh telema Yahweh telema Yahweh telema osikola Congo biso totaleli loboko nanguya biso totaleli loboko nelongaye biso totaleli moko sabilaka oyamboka nangai Yahweh telema Yahweh telema Yahweh telema osikola ederse Yahweh telema Yahweh telema Yahweh telema mosikoli nangai mosikoli ozana bomoi mosikoli ya mboka Kongo ozana bomoi ndeko nanga tobandi kopambola kombo na Yesu ndeko nanga tobandi kopambola molingami malamu topambola oyo azali le feu de voir topambola oyo azali arrière garde topambola oyo azali Sabaoth mokonzi ya mampinga na lola topamboli oyo azali El Shaddai nzambe na nguya nyonso topamboli oyo azali El Elyon Elolane Elohim topamboli nzambe oyo tobengi El Jibo, celui qui exerce nos mains au combat, nos doigts à la bataille, celui qui sauve, celui qui combat comme un héros, qui sauve, celui qui s'appelle le redoutable Dieu. Nous sommes en train d'élever le roi des gloires, nous sommes en train d'élever le roi du Congo, nous sommes en train de s'élever la gloire du Dieu Tout-Puissant, nous sommes en train d'élever l'alpha l'oméga, nous sommes en train d'élever celui qui dit moi la chose s'accomplit. Bitumba Congo et banda quelque part et banda tango moko bo yaza na evangelité yaza na suka kasi bitumba Congo eza na suka nango pe tozako tombola mo santu na lola tozako tombola de toute puissance kumama netola masanzola ma pambola mana libanga na talo pambola mana yo le prince de paix pambola mana yo Yahweh Jireh pambola mana yo mosiko la mboka Congo pambola mana yo Elolien Elolane Elohim pambola mana yo le Shiro le Messi pambola mana yo Rabbi pambola mana yo Elohim pambola mana yo Yahweh Jireh pambola mana yo Yahweh Rafa pambola mana yo Yahweh Nisi yo banyer na biso pambola mana yo Yahweh Raha pambola mana yo Yahweh Shalom pambola mana yo Yahweh Shama pambola mana yo Justice Yahweh Chikeno pambola mana yo Yahweh Sabaoth pambola mana yo El Shaddai pambola mana de toute puissance pambola mana de toute éternité qui est comparable à toi qui est comme toi le tout-puissant qui est comme toi l'auteur du salut éternel qui est comme toi le puissant de Jacob qui est comme toi le nation de Savon qui est comme toi mon rédempteur le rédempteur du Congo le rédempteur de la RDC le rédempteur des Congolais oh Nkolo Yesu Masia to pamboli kombo na yo to netoli omoko jinako kama uzanzambe haleluya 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 Nkolo Yesu tala ba million ya bakongole nzambe papa oyo bazali na sena mai oyo babwaki na sena mai oyo babwaki na kati na zamba oyo babwaki na mafose commune oyo bake kotika na desa suka nzambe pamba te epe ya momunga sene ekwelaki bango papa Yawe mabele ya Congo nzambe papa ezali koganga mabele za koganga parce que bakila ya bakongole ya plus de 12 millions za koganga na sena mabele ya Congo eza koganga na mabele ya étranger te na sena mabele na bango mokonkolo Yawe mabele wana senye modebo wa emeli mabele sene beli sene mode makila bakongole Yawe makile za koganga na sena mabele
yawe babura ba Congolais, yawe benenya ba Congolais, yawe ba collaborer ba Congolais, yawe papa na lola, et paix ya monini Seigneur ba Congolais, yawe papa bazali kotangwa likoloka mabele wana nzambe, yawe mabele eganga, yawe mabele wana ebanda ko ganga, mabele wana ebanda ko pasukela bango, onkolo Yesu Masia, et ceux qui mabele ya Abel ebanda ko ganga, mabele ya Abel yemokezo ganga, yawe papa makila ya Abel ebanda ko ganga, mabele sika bakundaki ya Abel ebanda ko ganga, makila ya Abel ebanda ko ganga, yawe makila ebanda ko bebe pesa kete, mabele e ganga, mabele e pasuka, Yesu Masia, tikete mabele ya plus de 12 millions de Congolais, oyo basali sene modie mowa, na sena mabele babwaki bango, lokola biba nyama kolo, nyama kuta zana valeur zana motuya, oyo mabele sene modie mowa, oyo batie makila ba Congolais, e ganga na sena bakolo, e oyo makolo era oyo nyonso baza koboma bango, baza kotambola bikola mabele ba Congolais, mabele oyo nzambe beli ba Congolais, bikola mabele wana nzambe na lola, bato baza koboma ba Congolais, oyo baza na sena mabele, baza kotambola bikola mabele wana, yawe na sena mabele, makila ba plus de 12 millions ba Congolais ganga, et transmettre ba kiwana na kata mabele, mabele eloba, ebana ko rejeter bango, ebana ko rejeter ba budo, ebana ko rejeter ba kolabo, ebana ko rejeter ba occupant, ebana ko rejeter ba infiltré, ba oyo nyonso ba boma Congolais, nzamba rola, tikete mabele ganga, na puissance ya makila ba Congolais, na puissance ya 12 millions ba Congolais, oyo makila ba ngwe sangani, e ganga, mabele wana, et réagir au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tobaniko pambola nzamba lola. Nzamba lola. Nzamba lola. Akumisama anetolama asanzolama. Pona ba victime nyonso bazana bopito. Ba victime nyonso bazana ba prison. Ba innocent o bazana ba prison. Ba kangi bango pona motif moko longo banite. Nzamba lola. Oh Yesu Masia, Pierre na kati ya prison. Pierre na kati ya prison. Yawe bibelo bila biso. Yawe azalaki garde na kati ya prison, na ba garde, na ba tebele Seigneur, na libanda baza ko garde, na kati baza ko garde à cause de la prière. Prière mataki na trône na yo. Nzamba lola, na ndime te coupe mabondele matina trône na yo nzambe. En faveur ba prisonnier Seigneur. O ba kangi injustement nzambe. O mususu bazana sointe ya soins médicaux te Seigneur. Bazana droit wana te. Mutako kolobela bango te Seigneur. Bambule beba samisa bango te Seigneur. Motif ebanite nkolo. Yesu Masia. Yesu bondeli nkolo. Tikate nzambe. Nzambe obimisaki Petro nzamba lola. Yawe papa na lola. Ange na yo nzambe papa na lola. Abanda ko sekoué Seigneur. Abanda ko sekoué Seigneur. Ba oba ko accuser injustement. Ba oba kangi Seigneur injustement. Ba oba zasena kata ba jore Seigneur. Ya ba aner kolo. Ba na kata makala na ba prison secrète o yebanite Seigneur o yebani kolo. Yesu Masia kolo. Ba innocent ba todi kuna nzambe. Betile ba ko ba bango lobi lobi kolo. Yesu Masia intervention na yo nzambe. Toko senga intervention na yo. Mo panga na yo e frappé. Mo panga na yo kita. Et comme il tango nzambe. Et comme il tango Yoshua Mashia. Et comme il tango éternel et tout puissant. Et comme il tango Sabaoth tellement El Shaddai. Le Dieu de toute puissance, le redoutable Dieu. Yahweh Salah. Yahweh Salah. Yahweh Salah. Tobaniko pambola kombo na Yesu. Tobaniko remercier Nzamba yo kaka mabondeli. Tobandiko remercier Nzambe azalaki na biso bandaki na biso. Tobandiko élever le roi des gloires. Tobandiko élever le seigneur des seigneurs. Tobandiko kumisa mo santo na lola. Tobandiko pesa action de grâce. Merci pour eux sali. Moi j'ai la foi. J'ai la foi. Moi je crois à la délivrance du Congo. Je crois au salut du Congo. Je crois à la délivrance de la RDC. Car la foi c'est une ferme assurance des choses qu'on espère. Qu'est-ce que moi j'espère? Qu'est-ce que toi tu espères? J'espère la délivrance du Congo et la démonstration de la délivrance qu'on ne voit pas. Oui, par la foi, nous voyons que ce pays, notre Congo, notre RDC est délivré. Oui, we are talking about the deliverance of our RDC. Oh, DRC is delivered. Deliver for the enemy. Deliver for all the wicked one.
deliver evil one in the name of Jesus. Nous croyons à la délivrance du Congo. Na kondima na lisiko ya Congo. Na kondima na bosomi ya Congo. Parce que bonde la nzamba salaka. Nzamba telemaka. A telema pona mboka na Congo. Mo santo na l'ordre pambolio. Mo santo na l'ordre komisi aux nzambe malam. Aux nzambe oyo orubaki na biso to bondela. Aux nzambe orubaki na biso to matasene na brèche. Aux nzambe orubaki ozoluka mwasi moko ozoluka mobali moko. Yawe mwasi moko ya liboso na yo, mobali moko ya liboso na yo, et tout le kaba kongola ba liboso na yo, na bande ko ba fike to sangani nzambe pona cause moko, pona mboka Kongo nzambe, na ndimete nzambe maloba na lebima kitenkolo yeba ki maloba to koloba na yo. Yawe papa nanu sene mude matakite nzambe osibe ko zo sebiso. Je crois fermement à la prière faite. Je crois fermement sene mude mon roi, na déclaration nyonso ko sali Seigneur. Je crois fermement à la prière du juste. La prière du juste a une grande efficacité parce que nous avons prié Seigneur une cause juste, Seigneur. Oui, la Bible déclare dans le livre de 1 Jean chapitre 5, verset 14 et 15. Voici cette assurance, l'assurance que nous avons. Nous avons l'assurance. Si nous demandons quelque chose en son nom, par rapport à sa volonté, il nous écoute. Et si nous savons qu'il nous écoute, nous avons déjà reçu la chose que nous lui avons demandé, quelle que soit la chose. Nous avons demandé l'unité congolaise. Nous avons demandé au Père de gloire, la délivrance du Congo. Nous avons demandé, Seigneur mon Dieu, que le paix noir qui est sur le Congo s'arrête et soit stoppé. Nous avons demandé, Seigneur mon Dieu, que nous soyons, Seigneur mon Dieu, unis, Seigneur. L'amour, Seigneur mon Dieu, l'amour du Congolais, du compatriote, l'amour, Seigneur, patriotique, l'amour du pays, Seigneur. Nous avons déclaré, Seigneur mon Dieu, que les ennemis du Congo soient confus, Seigneur. Que les ennemis du Congo, Seigneur mon Dieu, qui sont en train de marcher sur le sol congolais. Ils ont enterré, Seigneur, Amda, sur le sous-sol, ils ont enterré, Seigneur mon Dieu, les Congolais. Le sang des Congolais parle. Le sang des Congolais parle. Et c'est qui descend et traverse le sol congolais et va sur le pied en dessous des pieds de ceux qui sont des bourrés des Congolais, ceux qui sont des bourrés de ceux qui les ont tués. Mon Dieu, mon roi, à toi la rétribution, à toi la vengeance. Nous avons prié un Dieu qui répond aux prières. Nous avons prié un Dieu qui répond aux prières faites en ces lieux, Père. Si deux ou trois s'assemblent en ton nom, s'accordent, demande une chose selon ta volonté. Ta volonté est que les tueries cessent, les génocides cessent, les barbaries cessent, l'occupation cesse, la bannicalisation, le projet de bannicalisation cesse. Cela sont des prières selon ta volonté parce que cette terre, tu nous l'as donnée, tu nous l'as accordée, comme tu as accordé la terre israélite aux Israélites. Nous te bénissons parce que tu es Dieu. Merci pour avoir exaucé. Merci pour avoir écouté nos prières. Merci parce que du haut de ton trône, Jésus, nous avons trouvé grâce, Jésus, de venir dans ta présence, Jésus, avec le parfum, Seigneur, avec les actions de grâce, avec la louange, Jésus, avec l'adoration, Jésus. Nous sommes entrés dans ta cour, Seigneur. Nous sommes entrés, Seigneur, au Père, dans tes portes, Seigneur, avec les actions de grâce, dans ta cour, Seigneur, avec les louanges. Ô Père, dans ton lieu très saint, Seigneur, avec l'adoration, Jésus. Père, nous ne pouvons pas rentrer, nous sommes sortis. Nous avons reçu quelque chose. Et la délivrance du Congo est plus qu'évidente parce qu'elle est entre les mains de notre Dieu. Elle dépend de notre Dieu. Nous te bénissons, nous te louons. Au nom puissant et glorieux de notre Sauveur et Seigneur Jésus-Christ, le roi du Congo, nous avons ainsi prié avec action de grâce et nous disons merci Seigneur Jésus. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Gloire à l'agneau. Oh, acclamons, acclamons, acclamons le Seigneur des Seigneurs. Bekela Yesu maboko, bekela Yesu milolo, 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 pese ofanda milolo, pese ofanda milolo, pese ofanda milolo, pese ofanda milolo, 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 milolo. Bana Congo, ba compatriote, merci pour na kobondela elongo. Toujours continuer kobondela. Pona lelo, toujours suki sa pona kosili sali bon de la biso to ça normalement na minuit ya lelo ba o bazaki na jeune ba o tozaki na jeune to ko fongola jeune na biso na minuit ezaki pour permettre tango to za tango bon de la pote na tango mususu za kata musu makelele
bakwa ekuma empêchement yango to bonda kina tango oyo nzamba lola asala biso bolamu nzamba lola asi atelemi na mboka Congo atelemi si bendele longa na mboka Congo nzambe ya Congo le roi de Congo atelemi banguna baza kolenga nalobi na yo banguna baza kolenga tobondela ki elongo nangai ndeko na bino molingami frère dans le Seigneur Rachedi Mubobo uta na mboka Autriche na katikati ya kapitale ya Vienne oyo to bondela ki elongo na kambaki libondeli na ngolu na nzambe bamdeko ebele etuluku ya Congolais balako bondela de partout na monde to bondela ki ensemble nzambe wana azana contrôle tozana confiance en nzambe wana azana contrôle to continuer kozala bomoko monguna alinga bomoko te yango nazo kabola biso bien-aimé zala sur place ozali ozako conjuguer o ezali be forme na yo pote ozala na bomoko na ndeko na yo bomoko yango ebangisa monguna bomoko yango esala ete nzambe agir parce qu'il agit là où il y a l'unité bolingo etona na Congolais moto nyonso ko le langage ya haine moto nyonso ko le langage ya koina moto nyonso ko le langage ya kokabola ya kolobate biso association ya basuku banda ko telemela makambo wana to boite diversité na kati na lingomba na kati na lisanga mezala na ndenge ya malamu pour na développement ezala te pour na kokabola tata maréchal bana biso tata bo moko ekolo bo moko bokonzi bo moko nzambe bo moko kombo bo moko kombo na Yesu Masia biso no tozala sena kombo na Yesu Masia tokangama bo moko pe monguna akoyokisama soni Alléluia yo oyo zakina libondeli soki nano oyamba Masia te atako Congo ekosikolama atako Congo ekozwa délivrance toyeba ete un jour oezali oyo moto soit akoleka na adresse moko ya 2 mètres akenelo côté akotika nyonso e wana dinkoloba ete tango za na bomoi luka o yeba Masia luka o yaba Masia na bomoi na yo lokola mobikisi pe mokonzi na yo soki kufate Yesu Masia azali koya enlèvement pe ezali molingami kati na nkolo événement wana korate angote nalobaka souvent passer examen ya université ya campus na première session parce que deuxième session ça va passer ça va compliqué luka ozana enlèvement oza ko salama oyeza za ko yakoza etonga na ye soko za ko yokanga ozana ser bongongo nanga soki nanu oyamba Masia lokola mobikisi pe mokonzi na yote tango epesameli yo yamba Yesu na tango oyo landa libondeli oyo nanga elongo Yesu Masia ako limbisa masumu na yo nyonso ata oboma ata oboma bana na nzela na avortement ata oboma ata oyiba ata ozaka sase ata oza répété ba ebio keno salama kamabe ya mabe penza nzambe ako limbisa masumu na yo nyonso pe ako kanisa kango mukolo mokote pe oko wumela nouveauté de vie otobengi nouvelle naissance soko za koyoka ngai ozana sela mongongo nanga yokola na libondeli oyo sala yango lokola libondeli na yo maloba na yo loba Nzambe tata na yoki maloba na yo na ye na butu na lelo na ndimi ete nazali moto na masumu na tambolaki bo ntaba bo nyama sa yo sikawa na ye epai na yo limbisa masumu na ngai nyonso sokola ngai na makila na yo petola motema na ngai petola makanisi na ngai petola molimo pe molema na ngai koma bongo kombo na ngai na buku na yo na bomoi na ndimi kotambola na yo elongo lokola mobikisi pe nkolo na nga sunga ngai na tambola na yo mikolo ya bomoi na ngai oyo etikali kovandi kimia molimo mosantu napesi yo merci pona tango kitoko merveilleux, pona ame moko oyo ebikisami
eza koleka ba ame 99 oyo eboyi ko se repentir yamba bana na yo tambola na bango elongo mema bango epai ya mokambi pate ya malamu oyo akosunga bango pote bakola pote bazala solo ba disciple na pambolu poza nzambe na kombo na Yesu Masiya amen. Nzambe apambola yo yo oyo ozwi décision wana osali feti na lola tokomi na suka nzambe lola amona bino nzambe lola asala bino bolamu ebele ezalaki ya bino mokambi libonde na pokwa na lelo ndeko Rachedi nzambe asali ngangolu ya kosala mosala na ye na mboka oyo lokola mokambi to pe berger nzambe akokutisa biso susu basali na nzambe bana na nzambe libota Congo every African people who pray with Congolese people tonight. May the grace of the Lord, may the God of mighty God will bless your life, make you successful in everything you are doing. A united Africa is a big Africa. A united Congo is a united Africa because Congo is in a strategic place in Africa, in the middle of Africa. May the Lord remember you for your prayer for Congo, our DRC. Be blessed in the name of Jesus. Next time, I say bye-bye from now. Au revoir. Tukutani mbarasima. Bye-bye.